to benga tonton na kosilika na omona ngo mabe na bongso identité ki mobali peni pe ki mobali etele maraté na sukola na basi na lala na basi tant na koya mama bandi ko lela mari to ile ba mbongo na china mbongo ti oza mwana mobali ngabi oli kotemela nga meso na nolinga mingi matanga mingi papa po mama abande kolinga ngate apa lengo sala musala na zo sala te tant ba kondi papa esili OK point so na zongi sous point chinois mama tiere na souci na ko yo tabaki yo ba fe ba kanga mais te mama eso ezai katchanga eso donc ce qui na fandi mudato le bateau ma bien ngai et ça ne veut pas dire que signaler nga tala boy boy donc nous avons déjà envoûté na côté dans le monde satanique na moto ça ba mais nous avons déjà envoûté na kimi na kipo noir mama kana sima na souci wana mama yokufa tant mama kufi famille tika puis ba famille pena ko ba tete la terre biso ba fo telanté la chose zate tasko ngaso na kipede na jimbongo bande kunanga bazoka soni pa gangelanga mais soko gangelinga mbona na opesa ote parce que comme les chingamu na namko des familles donc na memi sonya famille me bande ko ba otala soni na zo sima mbongo soko fininga na opesa yo mutambongo respect na mutambongo pour ya zo mona me yo za na lokote le père ya tata azoki na onatra ba oncle ma mukili ki ba oteka famille pende panjaniko cho ezate tout pe na ke ponche na ngabi tenga pe fo na zo mona clair te fonga na zo pona libota na ngai pona ape na choite c'est moi lobi ti ozo choite boy parce que na bokuta ina reine na biso a ponche noir te mati kamis so bokuta ina za pona ba solution nyonso ya vie te manga pena za déjà na lieb ya makile ya satana e kochika na libumu siko yebisanga o na manzambi mais yo kana zambe nga yebisanga lobi e Paul na tsaki o lega na kuna na tsaki tapo okendo yiba maeli ya satana kwa ko sambusi na miso bato malgré tout nazolo mais nazana bitumba lokola nzamba dayo alongi ngai azongi singa mobali pendant na âge à 10 ans pene kufa mais lona 33 ans nazongi mobali nazoyeba ke azawa pona kokota bitumba na ngai parce que la Bible qui est témoigné longue ezala ngambu na yo lokolo ezala ngambu na ngai longue apesa na ngambu na yo tu dois témoigner na zana yo ba pedi ba otinda nga ba texture na téléphone bazo finga ba tchel ngoko témoigner otanga komo na biso te ngala kotanga koma mutu te ngana ekolo ba pona onze masali kati na ngai soki ndema ko sango tema na yo pobi moninga tsaki na kipede atiki ngape na tika mabete minazo ba pona pa nzambe soki yo ndeko zana ndeko apede ko beta ete ofana ndeko ndumba to lesbienne ko menacer ete parce que ngai famille betaki mais tema nazaki na ngamvute mwana tika siko okoti à partir à PD okoti siko ba science occulte ndengeni tant to komi c'est rabeur ma biso na maison abi maison comme na boîte noire na cibiti moi qui na poche na ba cibiti mboko ngo batazalaka mikuse so moni mutamula esika luka mwa eloko tant to komi wana alors bien si vous préparez pour bien sûr au côté awa bazonga raté parce que te bana musa na biso 12h30 te metopore da biloko makanyonso tant komi minuit quand to lala ki aya la musi biso abifuto tika la nini ba bota biso na bana basi na mikonzi na ba musicien ba tandenge na ndenge biso tu ni ko les autres la teke ko sota ministre ma fou to e pareni tu se faut ça reni respect to train ni ba bota biso ngamba contre na ki mutumo na ki kasa kasa na komi na tuni ser wangabi babenga batango mikuse banangi moro habité ko bengi moro te babenga bango ba un homme sage ngai papa un homme sage pour nous akipe misu makasi donc il dit c'est quitté ngabi no message omone loko yo na lingra ngo ta utangote tinira mobali bona sipera na ngai na posaka olimu sangana koma nanga mwasi alobi yo omoni bino to boso bango monike muninga za na souci ya vie na ye soit disait que mutu wana asala bino na sentiment na bino te avasa na fatu na mutu sentiment na ye ngala bia seba bia za kanzambe akotuna sentiment abi fanda za escroc okobona wazo konja mokileza reine na biso matikamis ngabi bongo ba lisi faire azana habité papa lisi faire azate
Hier, babengaki ange le plus beau du monde. Hier, nazoko azotala mokili. Ça vous qui passe ya zali boko mona yi. Azali bisala sabio. Ba musique mo ibinika dans les villes, bo bina bo sepeli sarene. Bana basi soni ba okoka tenga pa lo keto anyama. Donc na bandi na ba fantaisie. Mais c'est bon ba danse moko ba musicien ba bina ba tcha tcha likolo bo. Faux danse. So on diminga ite mafu. Menga na zo ba ongai na moni. Parce que nazaki muntu na otam na ko jouer na deux mondes. Tant que komi wana Reine Matikam Sabi. Tant que komi te cercle ebimaki. Oh. Ya bi eza avion. Ba miso ba mo banga. Fede mo zaki na kanya likolo. Mwana mama. Yo linga ba faire qui c'était là. Ngabi ala nesto komi boy sort ils raté. So lingo bika ya to kota. Mais ba o ba kota te ba tikana maboma miso ba kufa. To kenda kuna 4 personnes ba semi balé. Ba semi balé ba pele mi balé. Peut-être que dans ce qui tuana inconnu. Tu continues à cercueil. Tout ce que tu as dans cercueil est comme un avion. Biso tout est remis bas na carte na table libé penzako. Ça explique limwe. Moi si penza na carte avion. Nous sommes allés au Sénégal moni bango ba boya ki mwene to to. Bino nyonso ko na carte cercueil moko wana. Cercueil ezaya munene. Bino nyonso ko. Biso to ba bano kaste biso to koti. To komi kuna tout par contre tout refait via Suisse. Tellement ils ont monde de ténèbres, jamais on va qu'ils ont monde de ténèbres. Parce que bon au traité kendete. Tant que komi rien à lobby ils ont Suisse, ils ont soit rien à bien neuf sabino ils ont suicité. Mais ils ont monde de ténèbres été. Ba benga monde de ténèbres pour nani parce que tellement misala diable les ama bé. Ndé ba benga monde de ténèbres. Mais monde on les a propre mon ba ko sabino te porter au télé matin. Mon kilon qui to quoi yaya, ba mwinda. Yango wana soko tali mingi ba secte lokola ba franc-maçon na ba secte makasi ezalaka propre. Et loko nanga sabino naza pa mingi na souci na bino mingi bandeko nanga basi bolingi sentiment ba mode mingi mode bozola ta wana olati nastro lobi na ke prier nza matala ka libana ta motema c'est faux. Au moins tant bolata ba soki toi disait que nastro on a nos pantalons mais là tu na ninga respecter que moi na nzambe yo lati kanga dati ba ndenge moko boy. Famille na yote noko peut-être beaucoup besoin de ba famille makambo reine wana comme na reine Rihanna za reine oyo azotala azapona look ya mode ya basi soit déjà que Rihanna musicien nandi maraté kombo apporter la sirène look to ala trata na mona kai nazima manga look na biso ya monde auto zalaki yes na ba look ba talon obinga basi bozolata ba soutien bolota ba nastro et ça look là na monde des ténèbres. Donc yo église lobi ki on a lata nzamba takane libaka taka motema okosi na yo tiningo yaka awa nzamba aomona ne yo te parce que nzamba okaka motema sumu sola kopola akimi saka zolo mutazo contrôler eza Rihanna po ya za reine wa zo contrôler mambo ya kolata ya omoni bana basi bozana pité bilula lula pourquoi délivrance ezaka ezaka mingi bino si boye barate boza facile comme bonjour bolingi bilula lula bidefa defa ozoki kodefa tika belo mais c'est faux. Ce que yora na siko tina ya kabelo. Kabelo tango régner. Tozaki na réunion. Abi reine na ngana pesi okombo reine kindobi parce que oza gentil na makasi. Chaque rendez-vous tu boire pas na nga muta sipelisa nga lokola yo azate na commission reine. Tant commission reine na lobby, papi on a pesi yo moni tatouage na ba na longola te pona kolobela ngo. Papi on a pesi yo tango zozonga na mokili réel. Robeta c'est faut ce que mutuana achaona ba point abeti ngai parce que na comment qu'il parce que na umek na vie à kisi na ju kisi na 14 ans les autres 33 ans c'est qui alors bi ozokoma chef donc il soit na coach na magasin na mutuaza na monde na biso comme na boîte noire la reine kindobi kazani kuma mutu ya na sirène mutu ko sabino te mama parce que so otete mais comme na zolo ba miteli ma fu menga na uti na monde wana. C'était dans le sida qui nous punition mais wapi yango lelo. Toi papier za masida mais ngayo na zapenda bien. So otete me na opesa yo. Témoignage vivant.
apesi ngai opportunité wana ngaso na tuna bireni bongo so lina sala ni nabi na moina mokili normal pas benga mokili réel ndi ya lobaka abi na opesi bakabelo basi oke kotekela bango mais na kati wana tozotia makamutu ya mabe kabele bamenya na amikuseti ba mfute kabelo ba tia mokiliki basi ba bombi mabala pona kabelo basi ba kufi na sida pona bakabelo tonga na ye nango et na réel kanga na tema ngape muta basi li sekite parce que non c'est la basi ba kisa robaka na yebi njota mwasi 100% mais na lali mwasi tini na fandi bo na yebi njota mwasi na koyeba parce que non c'est la kisi menga mwana la mwasi na yebi na ngati tina komi 33 bele bien njota mwasi ke na sangisa na nzoto parce que au monte si déjà et bebaki apesinga ba planche na ina teki apesinga na ba sous-vêtements ba string na ba soutien na bino ba nastro wana ba tiena ba sous-vêtements wana yo la tit ba si ba localiser yo tant que comme la période il y a règle au copain était où la grave douleur où la douleur mo qui est possible période ina ozaka kimiate des mots na comme on a des mots zukuru yabara ya zaka wana isika to la ti sous-vêtement na zo tchako misapi où copain était pas ventre qu'on a so manipuler yo parce que donc yo la ti ba bilamba wana yo mona ngo mebiske utite eso pour la kiango mawa ya mwana bibi faites tout et le connaît so salango au nom de Jésus osombi lamba osombi kabelo avola tango sanctifiant wana kombo na Yesu ren wana matikam swana azandenge ni na latindenge ni na za perse to azandenge ni ren wana ren na ebité présence na ye na ebité na rolobati potanga bimaki tokuta na ye ona satio kana eloko moko bebimi na nzoto na ngai ndichi na komile si pepele donc azaï ngambi par rapport à ange tout bazaki ba ngamba ba nini ba démon bazaki pempembe na izinga zinga parce que ba démon za pembeni mutu za musala na ye azinga mbi bassin ningi basi na mona ba utobola awa lolemu ba percé wana na ba fi ba lata mikolo awa ndesi ba reine za ndenge ya lataka mo bozo lata eza lukina yanga so localiser bino oboyo lingo linga te mafu azo localiser bino parce que style bo jini ko la style na ye na ba talon ya Rihanna eza biloko na ye olobi atoboli awa atoboli pe awa aperce pe na libumu aperce pe na libumu tant to silisi to lito zonga sikoyo na mokili aye embrasser nga tanga so ka embrasser nga moi to papa abenga mili mabeti moi mi mabende imana njota bato so ngai so mi mabebi manga so ne ba demo so kota ngai na jupe na donc il voit pene ya mwasi ifandi penza tant to ye so ito bibi na butu oza na mwasi menga so sina se déguiser to termine au toulati dara na za albinosé so ekoti soko na ba manji donc ngango so to bassin moni na banga taki bassin na yote ata na timi na suka voiture roya ezwingai pour niveau qui pédé mataki si vous prenez autant ba komodi parce que eza mabe men to bimina ba konzi to minene musu yozo le ozo mo na tevo le ko mona yi mais biso pamba so kai pa na yo comme na si parce que yo nous commandé parce que rien n'a kati na yo nous commandé o ba taki bo konzi na yite yango na isabino mibali yo to basi yo bozo mibali ayebi adresse na yite bo sala keba toto kinara to magana butu to za na semence moto lataka toto sala ba rapport wana yo sala rapport na ngai te yo mobali so za homme d'affaires to za mutambongo ren diable za kati na ngai demo wana ako localiser yo na rapport c'est to sanga na yo tango ke a juste super mais na yo na prudence abandi ko tala ba bien na yo ba faire na yo so za homme d'affaires ba bloquer yango yo ke na yo ti obi ko zaki mwasa nduma mais ba kangi ya yo okita makeli na ndako nduma ona lakina yo yebiye mobali yo bimakina yo yebiye parce que tane ko jouer des rôles basi ya ndumba biso na ponto kinenge moko to bebi sa ba vie bana mibali mso na monde na monde na biso bebi sa vie bana basi sikoyi mobali yo la mwasa ndumba lobi yo na laki na prudence ezunga to kosi na yo tango ça des rapports na ye dia bebi ne prudence te aso localiser yo déjà freinage eli yo yango na minute na moki na ko mona kuluna zaki nini to ina bilamba ya mibali tozo teka ba chapeau ba varisa mibali complet ma papa tango alati akola kini bi respect na caractère botosi na mutu nyonso minute moke mutu moto sa nini impoli na mutu tu
mwana moki azokela na bama mikolo azobanga te alobi eza nango makambo elekaka jamais aza mfuti na bilamba oyo toyaki nango bana bazobima na bamama batata bazobima na bana mikie eza makambo ezokomande na monde de ténèbres kotya peni ya mobali na monoko eza na royaume oyo ya biso kuna na boîte noire po tofandisa idéologie ki pede na mokili nde babaki babe eza ndenge wana pede fo ozalaka na makasi ya kosise mobali peni mais na ndenge ya nzambe eza normalité ozwa peni ya mwana bati mwasi otya na monoko eza déjà péché mais tena tozalaki totambola na ignorance moye toyeba eza te parce que nga tema apesenga kombo mosusu la reine de Cissé nazalaki makasi kote wana mpona sala yango fo mpenga $500 nazozwa pe mais teme eza mbongo moka masumu ya milima tozoyeba te ambiance nde ambiance. Frère Paul, olobi na butu soki batu balali Bible pe lobi yango nzambe atindela batu mapamboli mais merci papa. Tango tolaka na butu muta kosa bino te nzambe azali diable azali kotya duti te diable nenga azana azali mena bakangi ete mais soki butu zobika ngana bino parce que mawana eza likolo na biso na bino parce que traka ngana bandiki pede na mulime kotinga na libumu ilonga yo 33 ans malgré tout nzambe na minute moko boye ko bikisa ngaki mobali zongi na miyebi ke naza mobali parce que nazaki mvuti so benga tonton nazo silika na kolinga te pe na mo ipe bwana tambo katika na butu ilo mona ko loba eza nini tango tolaka na butu nzambe abonsali pa moli pona moto na moto soko diable ezaka ndenge nini te oyo lamuki yo koyeba te ke nzambe apesi yo mapambo lingande siko nazomona parce que nazaki na misu parce que na kotoma toloba toyeka bandoki parce que kisi na ndoki po kisi eza na mwa niveau koleka ya ndoki mais tomeka bata misala mabe parce que nasolaka boye moto abiminga na osola se moto na bari nazo résoudre mais na osola na moto nazo parce que nakoya na misala mabe tango tolalaka nzambe abosala na lipamboli na ye mais yo okoyeba te tango lamuki nga na kotala di ezongela tina maboko ngabi alamuki nango penzako so na kosala tout na luka donc likamo izanga ta tina na koprovoquer dans les vides ce qui pose na maîtrise il tant to so na biso na yo malgré boso ko mise ya mabe wana mbala moko reine wana tambo na diable na ngai wana mwasi ombone tubi aza mutaza za des mois gentil on dit matin nous sommes très gentil mais c'est pas sûr là nous qui Europe qui est en crise wana comme des mots tubi aza gentil na komi kita respect on robeti mtali tema pesi litama o mazo kosa na si gentil on a osala bato mabe. OK donc so bato balali na butu mapamboli bazime tango siko mutalamuki na tante yo so pozaki na disement nzambe te malaba oyo mise mabe lipambo ne sali nini eyibami so biso donc ça ndenge nini toto ko mana butu to na commit ngana osala su po ya ngai chance esilaki rien lobi ndengo ozongi na mokili wana pozaki toke ba renyoti abine ozonga wana ya yo esili basi oyo ozomona mokili réel wana baza batinga na hote baza bandeko na hote basi baza baninga bandeko na yo obozana ba na monde na biso boîte noire oyoki la reine kindobi ngana bi oui ma reine na yoki abine ozonga wana kende na démon oyo Tobi atambola na yo très gentil tant na roya ma copine pour ba pele na ba janjoto na basi pedali ni janjoto mingi gentil on les a bangoté démon na Tobi ça très gentil pe aza na respect ko zo idée ma copine tant na roya mbona njoto wana yo mwasi na boteli opportunité na onyonso opportunité on jamba sali yo na ngo penza ya ba relation a bien kokuta na bato minene ngai pede na boteli yango okwana te otambola mwasi bazomona hoteli babe mais pede mo boyebani na ye alero makasa so kabila yazo ede lobi pede na nganga mingi atika ngata na makambo au kosa yo pede azane ne logo te pasane mobali opportunité wana zana ngezandi ya yo mwasi ya yibi ko yiba diable pena so ba vérité lobi awo ngena zana makoki ya kopesa bino te mais ngana yiba kaka azolo bana ye abi pasa sila na kangi bino bokozonga sutenga na yibaka mwasi akomotambola kwa etula mwasi vient malonga ezate mais PD aleki mwasi na te malonga sala keba soza na camarade a PD eza ba PD ba ndumba ba lesbienne monde na monde wana tout eza monde na biso tozaki nango kindumba saki se rosimba te ndumba tout po asima mbongo
il faut kota na monde. Ok.